linga da basa eloko mobo ya tricherie na kati et puis faut tala na ndenge lekeli hein bango lelo bato baso ganga ba confesseur religieuse bisanga wana oh non boy na boy eloko ali boso afa ba leka na vote il fallait ba kende na mambote les réformes aseni bino bo wele la ndenge ni mabunda pesa bona kundelope ta mabunda nda fente bato oh non to bongo longa nambo loi ya mina ko soki na sapata soki sapata loi tsaka mina ozo comprendre eke mupanzi mbamo baleki na vote pona mona ki mambo samino ndenge sengelete yango tozo ba non et non na malonda soki malonda bazo epanzaki Genève yo mo lobela ba je panzaki Genève to buka lokuta te mbongo etambolaki c'est ça et maguya Kabila sito yebi yango esimba nango te kosa malonda neke Kabila l'image de Kabila niveau aseni yene mtazo organisateur ba tricherie belé elle voter malonda kotala longa malonda wana oteleke longa malonda ozo mona mbala moko ba nyamugabu ba ruberwa baza mo ba faska moko ozo comprendre ba kuruziza ba Kagame ozo comprendre baza bilongi moko c'est parce que kozwa sur malonda eza ko la que ça solo pendant que non na Congo oyo eza na ba étranger oyo ba limbo côté développer yo moko tala non de basalim ba ye lo liboso oh non ndenge za boye critère ya liboso ya ba élection to écarté na ba kasayen critère ya mibale oh non ndenge za boye to lo expérience ambongo yaki na mutu na ye bato SS baki na bato na bango mais bato o fallait ba fanda pe na ba fanda masolo ba écarter bango oh mbongo etambolaki 66 millions de dollars combien 66 millions de dollars etambolaki ko akoma prêter Fatikou tu yewana comme ici maman Kasavu Boyo national c'est déjà jamais vu 60 ans après ba reconnaître te reconnaître ça veut dire il n'y a rien de polémique malonda za congolais te malonda pe akolekate to kolaki sabino rapport de force déjà so yebite c'était moralité toi na président de la République 1.3 tu la Fatia na Jonker sur tous les cas au bois à Jonker au lion tu bête à 4 mais Fatia ça na donc Jonker donc ça non ebele et tala to tigeli FC ça ta na mbadi ya ba carte mais so tchika na singa tche Jonker oh inter demande 90 Jonker oh inter demande yembedre Jonker oh menani mbindaku Jonker oh sakata Jonker papa o mata o kita le garant de la nation bisoté constitution Yoka base, je pense magazine Bolandara trop beau message nango bozo sipeno makasi poto zo appelle partout dans le monde au monde IDPS États-Unis telemi makasi pour nous soutenir page magazine Yoka base tout le monde peut bande Belgique batinde message là pour nous soutenir ba nyonso ba participer ba nyonso bazo sa musala pour nous informer bino pour nous pesa bino ba actualité ndo kitara toujours na base pour nous pesa ba actualité il y a solo ya lokuta te ba fake news sur Facebook te il y a sur terrain pena on a 10e rinde to kotara to kitara poto to Yoka base le binin actualité zanini peuple et Binini peuple et Panza Genève peuple Panza Makita Genève biso to kitara ande poto za information je pense que vous êtes belé partout dans le monde IDPS Belgique IDPS États-Unis bolanda biso Marie-Luc Kabongo Jean-Luc Kabongo na Katangleterre pe bolanda biso na pesi bino mote bo s'abonner massivement na chaîne bino bolinga mingi la voix c'est le to beta masolo na base quand to mission na beta mais le to balona na mwana mboko babenga mwana suka Benjamin o ya base super le mayne to soigner le to beta maso papa ba actualité politique ozo dominer mikolo sur terrain bambu ya Rosa Malondo za sur terrain to mona ki bande ko ebele ko ba voter pour na Rosa Malondo mena mitso mambu ko nyamu to beta maso pe par rapport ya ba photo to jusqu'au mona kalater wa ezo circuler madame Amida Chartier na honoraire président honoraire Joseph Kabila to me rapport sur lango photo wana isa kalabeza ya sikapo echepe nyamu ebele to beta maso nyonso wana le na mwana mboka Benjamin mwana mboka mbote na yo c'est présenté na banyo so bako Holanda dans ce net moment bon Benjamin mwana suka actualité donc Benjamin mwana suka actualité ouais pour le mwana suka oh pona il faut tuna so bato bapesa nga kombona bango ba iponi bapesa nga kombona wana siko yo moza micro tuni bato wana o bapesa nga kombo merci mais mwana suka to mona ki awa ne mamwele kanaki ba confession religieuse belé sangana ki pona ko voter Rosa Malondo to moni si confession religieuse sangana pona ko voter mais c'est net moment ba you o ba ndima ki kutre mamongo sale mabongo ba ndima ku balongola kasayen na barana o to mona ba Swahili bazana barana ba lobate mais na tour kasayen ba luki balongolé na barana mais to moni bango ba ku ko suba te melai o ko bani papa ya ba mnyoso wana na moni bena ozabe na mwana mboka solo po oloposer nga question mais yo mo déjà wande lela lela ne mamongo elekaki c'est-à-dire soto ki total bien to comprendre
comprendre benanga non bandoki balata nde basutani bamibengo nde basala na nzambe mais l'autre to comprendre maso ndenge ezokeni ne su bandoki balata basutani mais yo moko zolo bana ba voter malonda kotala elongi malonda wana oteleke elongi malonda ozomona mbala moko banyamugabu baruberwa baza mo ba faska moko ozomona bakuruziza bakagame ozomona baza bilongi moko c'est-à-dire to comprendre maintenant que non Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azobunda nde face ya ko libérer Congo contre ba Rwandais parce que ko zo sur malonda eza ko lakisa solo penda que non na Congo oyo eza na ba étranger oyo balingi mboko te développer yo moko tala non de basalim baye lo ka liboso oh non ndenge za boye critère ya liboso ya ba élection to écarté na ba kasayen critère ya mibale oh non ndenge za boye to lo expérience ambongo yaki na mutu na ye bato ya SSC baki na bato na bango mais bato oyo fallait ba fanda pe na ba fanda masolo ba écarter bango oh mbongo etambolaki 66 millions de dollars combien 66 millions de dollars etambolaki ko oh yo kasi ambongo ndenga za ko sala biso te na bato SSC wana ezaka système ya gino to sala ko nde biso zalaki te mais denile salo bibia ki to liaki tango mais ba liaki ko nazo bisa yo awa to buka lokuta oza fake news te oza masolo soso Benjamin actualité mona suga a to na base uta buka lokuta te base epanzaki Genève yo mo lobela base epanzaki Genève to mbongo etambolaki c'est ça et magui ya Kabila sito yebi yango esimba nango te kosa malonda neke Kabila l'image de Kabila niveau aseni yene mtazo organisateur ba tricherie belé élection faut ça les maga après élection to so ndé to so boto sega pour élection ça nango masano wana oya kobima to beti maboko mboke so continuer ozo comprendre mais so moni que non ba olinga da ba sa eloko mobo ya tricherie na kati et puis faut tala na ndenge lekeli hein bango lelo bato baso ganga ba confesseur religieuse bisanga wana oh non boy eloko a liboso avant ba leka na vote il fallait ba kende na mambo te les réformes aseni bino bo wele la ndenge ni mabunda pesi bona kundelope ta mabunda nda fente bato oh non to bongo longa nambo loi ya mina ko soki na sapata soki sapata loi tsaka mina ozo comprendre eke mupanzi mbamo baleki na vote pona omona ki mambo sa mina ndenge sengelete yango tozo ba non et non na malonda soki malonda et pour ba cacher yango bien ba yote ba recette ça Congo central bande ko nanga Congo central on a bino même moral cela veut dire ba na nelo mote yote ba zoboya muta Congo central a comme prêter fachi kutu ye wana comme ici maman ka savu boyo national c'est déjà jamais vu 60 ans après ba reconnaître te reconnaître ça veut dire il n'y a rien de polémique malonda za congolais te malonda pe akoleka te to kolaka sabino rapport de force déjà so yebite lutanana to kutana malonda mais on zo comme ça parce que bino moko na pouvoir bino moko sur opposition mais soki bato sala yoka biso moko na pouvoir biso moko na ni na opposition parce que bakolo opposition ba sa musana bango te na mito opposition za wapi amna mito opposition za te ta biso to moninga mambozo tambola bien te pona la soki IDPS za parti oyo moko oyo tronaka démocratie parce que ça biso neto za boso to moninga no chef na biso tambola bien te to esa que bima na Genève abimi le là sur pouvoir c'est-à-dire biso mona pouvoir biso mona opposition na ndenga blagité nous sommes mamundé to kenango po to moninga ba wande ko ba buzoba o mabunda sana za buzoba a continuer pour ça ba buzoba mais le roi za pour ça ba buzoba biso to la seke non ba ta buzoba pe azalaka mais ndolo be maman bunda to bana mamuzo ça na ensemble national po to monaki pour na kwesa mwana mboka Jean-Marc Bunda to monaki la muka faut être clair to monaki la muka et sangana ki na FCC pour na motion na Jean-Marc Bunda ko mais to moni asko pour na mambaseni ole la muka so force et opposition azo bena na commencer na président de la République baluka aluka atelemi na mambo ya rosa malona mais na ebiso ki bato bazangi position il faut que ba se retrouver après les 30 jours chef de l'État comprendre chef de l'État lancé maboko afuma maboko pa batunyo surtout alobi posa neza posa mutu maba kufate mais ba bongo la mitema yango ba msusu na États-Unis ba ko mamoko tubela banani susu oyebi bangoti ba comme sunga ni ngotanga tanga ngo ate biso sa biso awa nga sala rap biso ya fachi beton ozo comprendre ba comme susu yana banda kotanga ngo esanga minu pasi yo ndu mtokozo oyebi ba tubeli oh nonde na zaboye na ndimi kozonga na ndimi fachi lokola moko po bikisi wangai masumu mangani suma limbisama
Vous comprenez? Masum mangano so sani malimbisam. Siko yebisa ngai. Ça veut dire ba comprendre. Ba mona ke to kende kota mabe. Mais alors zo ya pe photo ba no yo zande kwa Sadio Mané, to zande kwa Nusel Lukongo. On est juste ndi Sadio Mané. Ba yebani. Ba to ba papa na ba ya koteka mapapa na nini na zandu. Ba yebani. Boyaka na itaga boyaka na zandu ya koteka mapapa boyebani. Ozo komba na kato to so ke lowa kato wakadingi ba yebinga no père na yo ya koteka mapapa. Ozo komba to kato yeba ke no o nani buena bo. Ozo komba to beta mingi masola fachi beton awa. Ozo komba pour ça biso bien. Yo mo sentike so beta masola fachi beton tali matama na yo telo lenga zali président bongi na ngwende na kwa. Je sais. Mi kona bengi maso na nowa. Parce que ka mingi te maso ezo kangama. Yango ba to so mo to mi kote la déjà. Pour mbule robeta ozali banda. Ozo komba pour mbule so beta kala mingi te. Bobo ke ba CPI ba okende. Bobo zo remplacer Dikapen kuna bazo kendaka. Tala ba transfert. Ozo komba. Donc quand ba transfert zo sali. Masolo eza carré na zo biso masolo eza carré. Bino mo kanisa ki non. Ba yeba ka mulaya mutu te na photo passeport. Vous comprenez? So ba kanisa ko ndeke non. Ba yeba mulaya mutu na photo passeport. Tango telemi bo c'est que azeminga mobali. Pour masolo ya ote o maweza susute. O to ko final aller passer. Passer c'est lengia. Passer ba matata pour bana kati. Passer mutu dictature. Maintenant biso ke non, yo na bisayo. Mutu alingi état de droit to bengo dictature. Ah c'est ça. Vous comprenez? Mutu alingi avancement te. Ngai na tenga na makome santu. Ba lobi la JCLF ni nation. Ba baki mabunda te Assemblée nationale. Vous comprenez? Ba Assemblée nationale distraction. Na pire esprit. To ko bona so Assemblée nationale, to bomina so Sénat, mboka eta mona ngobia. Ah oui. Vous comprenez? On met tout qui va courir tribunal. Ba salani. Ba loi déjà votement na mboka oya kitoko. So ba moni ke no ba foi ba loi votement kitoko, to no bimisa mabe. Yo na koma mutu sakata, satana. Oh, loi zo ka déjà sakata. Ozo ka deba kombwana. Et ça de mabe. Ba na poto nde ba za boy ba yebi ke no awa nde vérité lo bamara. Vous comprenez? Vérité ndenge so ba ndeto okena ngo ndeto okene na ngo. Maso eza kitoko makasi. Mais tout le monde a dit que c'est Moussa Baté, même Moussa Baté, mais là, moi, je suis Rosa Malone, mais je suis Baté, mais Babi, Rosa Malone, dans un choix au bon Balingaki. Ah, papa, n'a pas eu bisayo. Catholique, lobby, biso Malone daté, toye biété. Protestant, lobby, biso Malone daté. Au moins, il y a l'origine surtout. Soba ko na mo wanganango, ça veut dire l'origine comme ya yombo. Et l'origine surtout, on a maintenant, on chombo ana, oh yangate, mais chombo on se fait où c'est-à-dire, yo mo comprendre que ma goût est belé. Kabila tamusa kimbongo, ça le loté, akinen kamba. Tato luka bunga bo yeba semeza ko bunga ngana yebi eta ngana pouvoir lo bando lo baté soka bunga mo so keta so kati kovo si déjà bando bazangi ndoki na bomwa bando kata mo bakovo ozo ba so mona bunga mona akolisi mandefu ozo ba libome bandaka na mandefu ozo ba o mo ba système ne yango wana te mona abunga bu abimeli bo ake ba Congo ake ngona na kamba financer malonda c'est-à-dire na ebisa oboye peuple congolais ana marre na Kabila na ebisi yo oyo ko salema santé coalition ezali magozo ni coalition nani coalition de nisus ah tika masolo wana yo na bisayo tika masolo wana tango moni lelo bandeko ya sutuka la muka ba moni ke noto bomana biso bo to sa adhérer na kati ozo comprendre masolo ya oyo bisanga yo te o coalition banani biso bi coalition biso bi ka fachi beton ozo comprendre o les États-Unis le bi partenariat privilégié wana nani na fachi beton. C'est dit jamais vu moi na mboka to lobela pe maka mususu bana poto wata la biso. Belgique atika ko senga biso pardoté. Belgique afukami alobi fachi masum manga malimbi sama. Pe Rwanda nga foya na Congo fachi chile mabongo ndi masum malimbi sami. Oh mais ça solo. Mais c'est dit jamais vu. Tala na ebisu yoke etikala ko sale maté. Makambu chilombo zo sala nga zo comprendre te zo to kangama. Bonde na za boye pasi ya ote ko futela mona classe na oyeba ngo souté. Si na okufaka ça veut dire na dictionnaire ote payer les minerval au Congo te fasango siko mutu aboye bisangai oyo bisangai obwe na boye na ebisi yoke mi soki nani malonda wana azali choix ya Kabila et Kabila le roi a imposé dictature to la ki non démocratie ezali po biso nde to lobi ngote mabunda nous sommes nani ah yembendre
Yo kani Yeme. te yo ka bien te bande ba bani Yembendre. na ibite ozaka yo moko Nga yeme. okia bande ko balandi bino mo bozo yo ka ngamu na lobby te bande ko to bazawa to yoka kina bango ndenge moko atikali kana shone Mais to lobi yemendre kas mais yemendre tisiko ministre de justice Tunda Kasinde azaka na ba na fonction et tisiko na démissionner te to lo boko changer makambu ti boko lemba na esa to esa ki bino ki akota conseil des ministres te ba finaki bouton et puis tu l'homme lo sala ka ki posa pembe na ite obi ka sa box ko bete mama ne lokwa ko ikawo tano mais ta bataille na ba basun Tunda Kasinde wana po boye bake muku na zo bima so ba bunda na Kabila wana na shark fatie moko ofanda boya ta bonde bazo bunda yembendre akina kozongisa ye nazo ebisa boye Tunda Kasinde ako démissionner sans problème démissionner quand tu as 48 heures jusqu'à présent yo soko ministre ba bengana na conseil des ministres te na une question soki yo ba bengani yo na kati ya conseil des ministres oza sous ministre et cause ba réseau pe batingi faut se déconnecter pour annoncer ma par vidéo mais yo nazo comprendre te yo moko ndeto sa boye et comme il a ono to sa l'émission te to longola micro les en sens mode so ba longoli yo cela veut dire oza mabe mo sali ngaso na banoluka yembendre aya kozongisa ye yembendre na ye mo akenguna na nsele azofukama abi fa physio kelanga mao amoya na médiation au moins on to so biso mbaito so à l'aise so comme ko to solo la faut mutu moya na katikati ça veut dire mambo baby yembendre na kutu ye wana kutu ye mo na passe ça na pona yembendre ce ko yo bisanga ke non oh yembendre sone tant lo ba bon kuna pe bazo ba boko intimider bango te po besoin na ba intimidation makasi je pense que yo moko po yo ka pose mtaba actualité yo raso na ibisa yo tant so ebil sonde beta makite Shadari ayena nukuna talaka eloko salami no elozo leke langa zaka no bande ko ba moto oyo information bazoka ngo wapi 500 moto ezo escorter moyibi Tunda Kasinde wa ba komi na boulevard ba koma boya ba koti so yebi cour de cassation bien place ezali oye bango za place ko consommer les arabes na cour suprême ezalaka ça veut dire erana gombeza est confiné entre Bruxelles Airlines koto sa checking na mosquée wana bachaki barrière wana batema na ngambo NCC Shadari aye oh non moi mais c'est Shadari bi ato ebi otata bika fachi beto okota te lekela wapi oh Jeannette Kabila yo to lukaka yo oh ngai la dame yo fanda pelouse ba fandi loko bazo ba matang Shadari yo kota kuna na katanga bike no Tunda Kasinde ngi makolongolo esa na kosi na ko ki memele sapato nde ba mele sapato tanga kompe kuna moni ka reportage à RTNC amoni ba mona mutuka prison o tenga ngina bimana babi obimato fanda oh man obimato fanda c'est-à-dire ça blague idée tu vois moi na bango on fait pas nous intimider ya kata lobela ngata na 6e ra ba na permanence na 6e mat a lobela ngata a bata na gombe point yo so moni fachi baseni to bafungo siko gombe bafungoli gombe bona minutes yo mukama to mukwata tina gombe en désordre tala ba fungoli gombe de tala ba fungoli gombe lo tondo luka fungoli gombe esma fungoli ki gombe neza boy so esma ndeko zo zaka kino to kende to kekti gombe mais habibi no ngbo ke république de wewa po ngbo le côté ba tutina banda ku bo pira biloko batu yo kana bisa yo république de wewa yo kana bisa yo wewa zako to beta na ba journaliste to moni journaliste mo rakita basilo bina leri wa na biboya yo bando ya babeta o jamais bando ya babeta o so mo beta o seke misano ezamba misala mabe babeta moyibi kwani ça so babeti mutu asa bi poisani poisa misala mabe babeta ka mutu misala mabe yo ndoza no boye o filmer na yo awa o sali na onyo sto linga o kangi caméra na OK basa beta o bongo sigo yo mo comprendre ka ke non yo kana bisa yo il faut yebake biso nde toza boye tozali ba combattre IDPS ozo comprendre to ba combattre IDPS ko chao ba wewa o banani ngana bi ba tout baza ba congolais ozo comprendre baza ba congolais tangu bango baba nako so bato moto bazo tambwa na bango wana ba wewa te na monaki marche ya bato CLC et bela ba moto ba ekendaki wana marche CLC za samedi na monaki on samedi et bela ba moto na parler
du peuple wana baoyo bazaki mabete baoyo baza mabe so bazo revendiquer mambo oyo ezali noble ozomba wana za ba faux débat ozomba wana za ba faux débat ça to beto ba débat wana te. Merci mon amboka, je pense que tu as déjà na suka ya analyste ndo sala na yo bo s'abonner massivement la chaîne Bino la Voix Céleste mon amboka mais ba tu vas se plaindre trop une année quelques mois changement grave exacté zo mona kaka boye to bima boye to keboye to bima boye to keboye coalition zo apporter rien pe na mboka Congo ya na solo ba boye a tozali awa muto akoloba ke changement exacté azana milimo mabe ozo comprendre aza milimo mabe pona nini Fachi a eu pouvoir changement liboso na 9 mois tout le monde est gratuité Fachi a eu pouvoir na une année oyo to monaki esika oyo baloba basimba raté ba intouchable bakanga directeur à cabinet Fachi a eu pouvoir lelo sorozo yeba na mito toza awa boy tous les institutions oyo pesaka mbongo na monde même moral. Et là, c'est le par rapport à Covid-19. Et ça crise. Et le monde mobimba. Mais est-ce qu'on a mené à l'Ingafachi? Ah, on a eu des métaux et matin dans santé dans le monde. Ba minerai tout ça au mat. Ça veut dire batika moi, batika yia sa musala. Bon moi mamne aussi stabiliser. Yo mo yebi ke économie na so de panami na libanda. Toté kato sala boy mais payer bando sombate. Mais le roi de mambu komi ko se tranquilliser, bazo somba kala mingité, mamu suzo ke nango na kimia. Mutalo bagazo le lazana été. Batu ba ole lande batu ba yebi ke noto kangi pour moi batu ba bimezate. Pour moi eza obeba. Oye mai za obeba. Ya solo. Ah mai za obeba. Elonye baby simon. Ke noko tuna ka ngando na nguba oyebisa yo. Bakatsat. Mai obimela. Kabila sengi ke na bima, botike na couloir na bima. So yebite rencontre na bango tourner siwa. Na bima obimela. Donc bakutanaki. Bakutanaki ko? Bakutanaki. Même si ils rencontrent ça tout le monde attend ma photo moi mais quand pour mon ke kande quotidien mabe c'est quotidien mabe côté lui mabe côté et bon yo batango na discours te discours bando tanga ba congolais batango ba kasavubu ba lumumba yo batangi yo za congolais parlons l'union le bani moi bon mais nazo ngana lo bona zo ba za congolais te oh et bon yembenda za congolais hein mendre ozomban batango na discours bando tanga 60 ba petit histoire ya Congo yo za congolais te ba otanga comme ndeni yo pose la Kagame ayo beta ba komona okuna on ba James Kabare be bando non mwana ndeko na ngai bo santi bo betele maboko hein na betele maboko bino biso betele maboko ah tala soto betele maboko yoka na sel roi passer mukuna to wanga na te quand même bo betele maboko na lobi boya yoka na yoka na bisayo soki to betele ga maboko na sel roi passer mukuna to retirer maboko na biso wana to retirer maboko na biso ko to retirer oh yo de biso de retirer oh to retirer en gas pour yo information to betenge maboko to ndimi to retirer en gas Kabila nani ya nazo ebisa bino ke malheur otoza nango lelo hein eza parce que Kabila et puis a hérité le romo ezalaki te na tangu na kobalte mataki makasi lelo so tali rapport à Baglengo dans Detler au kutake to perdre plus ou moins 950 milliards de dollars Congo koza otoza lelo te ta lelo bilongia bato oyeba ngo souté oza 12 ans mais bazo boulot comme dans 40 ans vous comprenez moko boye ba père ba moko ngana bana bango oya boye ote leki nwana azali papa kama leki nangani ote mwana yo vous comprenez entreprise o batikela biso Paris Foot na winner o me ba société Kabila sa biso mwana Paris Foot na winner na PMI non mais vous comprenez au mona muso zo calculer au boulot na sala schéma mo sala avion zo na calculer bisaka 4 chiffres mais yango na tikela biso yango tozo bana bana poto ke même moral makamo bandolo ka Congo koma yango to okene nango awa film comme elengi bo s'abonner massivement na chaîne na biso parce que bilengi Benjamin mwana suka actualité bo zongo awa po ndenge za boy côté ya film bo lingaka awa taso batinde ko kende te po koto bandolo ka yango yo ça veut dire zala na pointe lobito za na yo zo pas lobito zala na pas di peuple na biso ke yo moko omona. Vous comprenez?
bato mikusa bimana 60 ba malobi on bato mikusa bimaka pour tous indépendance moi vous savez pas bande quoi ya mpanzi wana po basing déjà pardon batuni pour vous recevoir déjà pardon ba tenabi batuni ni tanga ba komona bangoti mpanzi wana lamuka mpanzi wana nani ya lamuka baza combien de personnes yo na bisayo lamuka ezaki ni ezaki lisanga bato basangani bapesi mutu bilamba lata so bemba a récupérer à bord naï katumba récupérer à bord naï muzitu récupérer à bord naï tu yo zani hein tala au moins eloko so bakona ba sundoleli yango hein eloko eza yombo eloko so meka bakolo na ba salaki yango ba sundoleli yango c'est que eza yombo ça veut dire qu'autant moment la mukate po si les longs na yoki ba malobité balobela na wapi c'est jamais ça wapi biso to ya peuple congolais on comprend peuple congolais parce que o to bengango tozo benga yango bwalu bwa ditunga fachi beton dundu kumpala bon on comprend fachi beton dundu kumpala masuwa na noa il est grand à fungoli po kalamite ba okanga so lingwe ba okanga ndeni otuna nzita Mundi Baba Congo, ambassadeur des États-Unis d'Amérique. Fatia comme ce le roi mon amusala. Qui nous savent visiter Corona qui au sala. Il y a gratuité qui au sala. À l'époque na maman Denise na S na Mbujima ya Kekuna. Lambanda kala ambassadeur des États-Unis à Kalingandakala. Vous comprenez? Ça veut dire c'est du jamais vu au monde na mamwane salima. Et ça m'a attend à Fachi Beto. Et les qui la batou. Et sont les qui la batou. Ezole ki la base. Oui, maman c'est ça au bomba hein. Ambassadeur était ce qu'on so bomba neti. Agi mena pas mbongo ça mbongo lokoso leki. Tika lokoso. Aisi bemba so continuer aux en prison. Katumbi yo ko mekata mbo iranyu mezela yo. Ça veut dire Teresa nango polele yango biso maman République du Kivu lo balangote. Nani? Et puis attends. Papa, na biso ke République du Kivu gouverneur à Leli, bakangi 2000 personnes. Tana maman wesa mana est. Azuka ba seigneur de guerre a posé bangwana. Abino mo aussi sa guerre. Okilo kitokuna te. Les besoins de amangolaise et saliboui amangolaise mais ko tata bi awe santa nga fachi beton ba betika ntene ta mo daye ba mo suma kimi o ka lobite tala et mambozo sale mana tanga fatika o sale mate pour anine azulo ko ba général ba général mbala ba chiko chitambwa yuzo ka oje général ruba rimbaginga o bisengemani ro ruba ribazini ba ruba tout au longo libango yo cha banane o kate ba général mbala so tuni mbala yo so bi de mbala masa mo to tangani ko muni mbala so na bi chitambwa chitambwa na ibende kwa chibui osoko pa mais so na bando so ke no ote général ruba riba nini wana so ya wapi susu osoko pa wana so ya ote azamutu ya te osoko pa yo mo zo comprendre ma muto ke na ça to ke na ba système de général Landu général Timba osoko pa c'est ça on le bien mon père ba kombo to ke non pour na 2006 to mona président Seigneur Zaki Moussoaïli même na 2011 tant une élection président Ika Moussoaïli mettons te commis ce qu'on a tonga président Fachi et commis au ballon là-bas Kassayen na rien président Seigneur mais mais nazo yebisa oboy awa lelo na koyebisa yo ke tout ça bato bazo banga pour bino limbo ko tribalisme qui étant au Kassayen wana bino mo boza pouvoir boza tribalisme ezalité au sein ya cabinet balela tribalisme mais na ko ndotango lo composition ya cabinet chef de l'état au mona ke Kassayen ta mota zawana ah bon mais ozo assurer intérim ya Kamere azana mutabandundu o alandi mutakatanga o alandi mutamanyema o alandi mutaba Congo soué bisanga yo ça veut dire Fachi ya mambo tribalisme tika na yo po calamité soko yebite to changer ba gouverneur ozo comprendre o liaka mi kumuna bandundu keno lenga bitoyo kuna na est ozo comprendre o message o lia pona mai koto kena no koto basa lo litumba ozo comprendre ça veut dire c'est mwana au moni o to ba luka to comprendre le loke non ambongo pona atanga église catholique te ponga pe naza moka ba église catholique ambongo les on individu ambongo yo na kombo ambongo na mbongo ozo moteke ekenzela moko ambongo na mbongo le mbongo fort ozo comprendre po yo ka yo ano le liote ba pesa nga GPT ba pesa jipo beti mabuku oyesu koto talaka yo moko oza position te batika mascarade wana élection ya seni ko salema mais toki ni na réforme ya mambo seni tozonga na deux tours tozonga pe na ba élection bacha débat contradictoire talana muto beta 2 heures du temps sans papier Fachi Beton azo osko na débat contradictoire mais eu les eboma été hein Congo fosonga bongo ba débat d'idée to fa mena muto beta ni pena bona ba idée peuple congolais ba muto voter yeyo
On va tous battre manasima bato tangate. Fatia beta ngo pemba la liboso te. Tozana s'intéresse à beta projet de société na yenda obongisa Congo. Ndenga Congo comme ndemo États-Unis. Sans papier. Mais tout le monde est taliban, babimi, balobi qui moi n'amboka fachi, bête na pasteur na yemo uta como télé melaye. C'est pas comprendre le message à pasteur na yede. Ba comprendre na bangote. Ba comprendre na bangote. So pasteur na télé melaza mutut. Na raso to binzamba télé melaye. So na raso binge non nzamba télé meli fachi. Nzambe kembo na yawe tande nzamba sali asali bakamunyo surtout amatisu ba minéré pour la songe ba même ngana nzambe. Merci beaucoup Benjamin Monasuka. Je pense que tu vas continuer toujours au travail ensemble, tu vas toujours d'actualité, mais nous sommes pour contacter le numéro. Ah, il y a un le biboy. Ozuna nous code Mboka 243. Pour nous to s'appelle 243 parce que ils a comme fachi mo comme na Bible. Acte oh. Oui, bah noter. Zoak des apôtres, chapitre 2. Yo aussi 243 personnes pam. Ba personne pam te 243 tu vas personne ba ba no chilombo robotama. Ba lo ba déjà dans la Bible. Yo sikoyo comme on uta wapi. Sinon personne code Mboka ba no fachi beto. Bah on a acte des apôtres chapitre 2. Verset 43 so tangi no ba komi fachi beto. Son excellence Félix. Ce que yo comme on va tanga wapi. Tanga comme on va famille ce que famille. Talara. Piste 243 09 70 40 89 57. Na moni maman alobiki non na agenda Benjamin na bandoza na kuma na bandeli susu. Zongo sko bien. Piste 243 09 70 40 89 57. Merci beaucoup Benjamin. Je pense que au yo zam tab actualité au mona ki ba photo tellement etamboli pena ya madame Amida na président honoré Joseph Kabila. Tout le monde obeta sko masolo wana mais to obeta on les mezo ya. Merci beaucoup na banyoso balandi émission e bandeti suka bo s'abonner massivement na chaîne bino wa La Voix Céleste et Bozé Belé na kata Belgique bozo na biso na États-Unis bozo na biso IDPS États-Unis maboko liko tozana bino tozo travailler bino toujours ensemble bo s'abonner massivement na chaîne bino La Voix Céleste. Tozana bino tozo travailler toza awa na 10e rinde to sola toujours na base ne to beta toujours na masolo na base bo s'abonner bo se connecter pour to sola toujours na base. Bye bye.